bana na nzambe balingani ba oyo bazana bandaku ba oyo pe balembi ba oyo bazali kolanda ngai bayoka oyo mombo na bino Daniel Galate 4:16 elingi koloba à cause de la vérité nous sommes devenus votre ennemi. Alors toza na mission oyo nzamba pesi biso ezali mission ya kozwa mbongo ya bato te ezali mission ya kosenga bato bilamba te bandaku te mituka te ezali mission ya kobikisa milimo ya bato oyo alobi na Jean 10 verset 11 alobi le vrai berger prendra soin de ses brebis, il donnera la nourriture en abondance. Nourriture baza koloba ezali mateya ya solo oyo ekosepelisa nzoto te me oyo ekosokisa molimo elingi koloba ekoteya yo tika moyibi bondoki tika lokuta tika bondomba tika songi ndo obikisami. Alors thème ya biso ya lelo ezali ete ne participez pas au péché des autres. Elingi koloba kokabola masumu na moto te makomi ya nzambe elobi na kati na mukandana Timothée 5 verset 22. Ne participez pas au péché des autres. Kokabola masumu na moto te ngai moto na komi yango te nzambe mutakomi makambo na ye. Elingi koloba soki ozali na moto azali moyibi ndumba lokuta yokomi kobanga nzambe kabwana na ye soko zo te ya zo kate kabwana na ye ndenge makomi elobi na kati na mokanda na 2 Corinthiens 6 verset 18 16 à 18 elobi. Quel rapport il y a entre les ténèbres et la lumière? Quel rapport il y a entre les vrais adorateurs et les idolâtres? Quel rapport il y a entre les menteurs et les gens qui sont dans la vérité? Alors, séparez-vous d'eux, sortez au milieu d'eux, ne touchez rien parmi d'eux. Mais le bataille ici, ne participez pas au péché des autres. Kabwana na masumu ya bato. Soko yebi otambola kana masumu, kangama na bango. Soko yebi obanga kanzambe, kabwana na bango. C'est-à-dire, tu fais la part de l'Éternel. Ponzamba sepela na yondo tolobaki semele le kaki, na ba mo o le kaki, que nzamba yo kaka losambo ya moto na lokutate. En revanche, si tu l'honores, tu fais sa volonté, il va te exaucer. Volonté à Zambé total saki ezalité au pesa embongo mituka obala volonté à Zambé ezalité kobanga ye kotosa ye koyoka oyo ya lobi osala soko tangi makomi alobi ete kabwana o kabwani alobaki na Abraham bima na libota na yo kabwana na famille na yo pote na kangola yo zali kisita Abraham yo kaki asaira kiango Abraham atala ki fanatisme te tango ataki fanatisme abimaki na lote mwana kasi na ye balobiete ndenge ba papa ba Kongo mingi ole abokola bana na ye alobi banankasi me banankasi wana azali na tata oyo ya bota bazana tata na bango ya bota bango alors banankasi baza bana na yo te bana na yo bazali ya yo mais Abraham asalaki ki mwanankasi promesse na ye pe omelaki pata asalaki sentiment distraction na sentiment familial balobi suka nango promesse na ye ezwaki tamolai tanga eko sosola akabwani na lote promesse kokisami Isaac abotamis yango lelo nangi kotalisa yo lelo balobi bima ndeto zako ba toujours qu'entendez-vous parler des églises de bâtiments? Oui, dans les églises de bâtiments beaucoup il y a l'hypocrisie et les mensonges et les manipulations des esprits et les exploitations financières et ça ça les églises de bâtiments. Josué pe azalaki na tente ensemble na bana d'Israël. Maintenant namonaki ke baza kotambola ndenge Moïse alakisaki bango te alobi choisissez-vous aujourd'hui na Josué 24 verset 15. Alobi moi et ma famille nous servirons l'Éternel. Akabwana ki na bango. Yo oza na sentiment, oza na distraction, ozali na kati fanatisme na émotion. Nalobaki ke okokufa lokola pese na zanda basoso. Makambo nzambe basakana na ngote. Moïse ayokaki te nzambe apesaki punition. Mais lokola tosaki azwaki mwasa mutu te ayibaki te nzambe alandi ye na mokana na Jude 1:9. Balobi ete
atindaki archange Michel ake kowela molimo ya Moïse parce que abangaki nzambe na makambo ebele. Tikala koyeba que non, après la mort c'est le vrai combat. Oyebande. Après la mort c'est le vrai combat. Batona mokili balobi on vit qu'une seule fois. Mais bao bazala kati na Yesu balobi on vit deux fois. Après cette vie il y a deuxième vie qui est la vie éternelle. Et lui on ba molimo na yo kovanda wapi. Soki molimo na yo otambusami kobanga nzambe te, yeba molimo na yo bakowela yango, bakoya kovoke yango na cimetière babimisa yango, ndenge Saul avokaki molimo ya Samuel. Et heureusement Samuel azalaki na nzambe ayebisie ozali déjà rejeté. Saul plutôt tant nzambe a rejeté ye, balobi ni na ndoto ni na vision akomaki na suka. Ba oyo bakendeke pa ya nganga. Soki nganga pesi ekisi apese mikila kila kokangama na nganga wana. Alors bao basela ka nzambe, soki otosaka nzambe te nzambe pa ko révéler yo te. Akoboma yo makambo sa molimo ndenge abomaki Saul. Balobi Saul akeli convoqué na cimetière asalaki oyo babengi occultisme, science occulte, sorcellerie, magie, divination pour ala musa molimo ya Samuel. Samuel alobi malgré cela tu es déjà rejeté par l'Éternel. Mais ona ezali oyo nani kotalisa yo ke oyo kokangama na ye oyo yoza kolanda tango aza na nzambe te kombo na yo ezali kufa. Ngai na ye awa mpona kozongisa bao nyonso babungi nzela na nzela. N'allez pas vers le non-juif, allez plutôt vers les brebis perdus d'Israël. Kende epai ya baoyo babungi nzela, baoyo basimbaka Biblia, baoyo balobaki bazali ba prophète, ba évangéliste, ba pasteur, ba diacre, ba apôtre, mais babimi bakomi ba serviteur ya Philippiens 3 1 à 3, bakomi ba serviteur ya Philippiens 3 19 bakosalela babomo. Kende koluka bango. Mais bandoki, miyibi, bandumba, bato na songi songi, bato na lokuta, bato na soloka, tika ngai na kokuta na bango ndenge nakutalaki na Paul na nzela na Damas. Awa na ye kolobela ba oyo babungi nzela, bazonga na nzela, bazongela premier amour na bango nde babandaki na Nzambe. Galate 3:3 bobungi nzela ngai naza koluka bino po bozonga na nzela. Nazali oyo nazali mandaté pa Yesu pona koluka bino bozonga na nzela. Nazali oyo na pesinga responsabilité ya kozongisa bino na nzela na kati na mokana na Jérémie 1 verset 10. La responsabilité à laquelle on nous a confié ezali yako renoncer, ezali yako démolir, yako détruire, yako disparaître, yako planter, yako construire. Yango lelo oyo na ye ko arracher banani. Na ye ko arracher ba oyo bakangami na fanatisme, na distraction, alobi nga na kobikisa na dîme. Mais makomi alobi na kati na mokana na Jean 1 17 alobi la loi a été donnée à travers de Moïse, mais la grâce et la vérité venues par Seigneur Jésus-Christ. Et nous koloba nini? Grâce ezali ngolu, vérité ezali sembo. Mibeko bapesaki na Moïse, mutapesaki ye Nzambe. Alongoli yango aye sikoyo na ngolu na sembo yoko kama kopesa dimi mais dimi na yo tango yo tambo na bondoki oleba teja bateya yo tika bondoki po bikisama basepeli na mbongo na yo babombeli yo vérité balobi te soki to teyi ya tika bondoki akokima bakangeli yo porte ya paradiso mais bango pe bakokota te po bazali ba serviteur ya Jean 10:10 bazali pona ko dévorer, détruire, voler. Voilà. Mais bino ba dernier bandoki miyibi batona lokuta, batona lokoso, batona songi songi, batona motema likundu likunya bokokota soki boyambi Nzambe na solo. Batalisi biso mwasi oyo atangaki makila mbula na zomi na mibale. Ba passer balemba ya kosambela. Bimbundi esila ye. Banganga ya Israël nyonso tu balembi ye. Balobi tanga kutani na Yesu Kristo asimi mvola na ye, makila na ye ekatani, mobali ya bali ye, famille na ye ezongeli ye. Eningi koloba nini? Nyonso ya mokili ekoleka. Na yango te muto kozwa lobiko. Okozwa lobiko soki osimi mvola ya Yesu, lakisi kolata Yesu. Akoti na bomo na yo olongwe na mbindo na bosoto. Bakosa bino te,
bolongo fungola miso na bino bolongo na maseki bipai nzamba zali te na lobi bima bobikisa bomoi na bino ya bana na bino bichela te yango na ngiko lobana lo toye kotelemela lelo abomination dévastation makambo na mokili ekoti na kati na betonga oyo Matthieu 24:15 lobi. Si vous voyez l'abomination dévastation dont a parlé le prophète Daniel établi dans les siens, c'est celui qui lit qui fasse attention. Oui, l'abomination que vous allez mungwa. L'abomination vous allez mafuta à l'huile de l'huile. Mais dans le magasin, ce qui est sili, beaucoup de lango. Ce qui stocke est sili, beaucoup de lango. L'huile de l'huile, vous allez onction et Saint-Esprit. Bate kagamona wenzete, bate kagamona ba magazete. Bako sabinote. Alors, ba pratique abominable les ali kosukola maboko kotika la makolo ngulu yango te nzamba zali kosenga ete kopeto la bomo ina yo na ngai ndo obikisami makomi etali siete ba pratique abominable na kati na mokanda ya Matthieu 24:15. Bobi mana makambo wana ezali bondoki ezali divination ezali magie ezali misala na solo ko bakosala na kati na mandako na bino yango lelo oyo na ekoloba lisusu mokanda ya Matthieu 10 elobi nini na verset 11 elobi na 15. Informez-vous d'abord si vous allez trouver quelqu'un dit de vous recevoir, rentrez dans cette maison, laissez ma paix dans cette maison. Si on ne vous reçoit pas, sortez, secouez les poussières de vos pieds. Awa na ngi kolobela na mama Charlotte. Yo tambola kana bandako ya bato. Kokombola. Awa na bambite, na kosite, na longolite pe na bakisite. Il faut na dénoncer pour la kobikisa bomo ina yo. Il faut na dénoncer pour la kobikisa bomo ya bato. Baoyo bakombola na bandako na bango. Baoyo baboka mungu na bandako na bango. Baoyo batia mafuta l'huile na baporte na bango. Ezali banteni batia na bandako na bino. Ezali contrôle la bombe na bino. Baoyo bakombola na bandako na bino. Bazwa poussière makolo na bino bakena nango wapi. Mama Charlotte oza kolanda ngai yoka ngai malamu. Ngai na limbisi yo. Bandako senga bolimbisi na ba oyo nyonso yo yebi okombola na bandako na bango. Tina mashamba balala na ba mouchoir oyo bwaka mungwa oyo zwa poussière ya ndako na bango omema yango. Na ndako na nga poubelle ezalaki te. Malheureusement na banga Nzambe Yesu Kristo abebisi misala ya yo mama Charlotte osalaki. Yo mama Charlotte ozali na yo intérimaire. Oyo mission intérim etindi yo sala musala na yo. Mais chef na yo azali. Oyo atinda ka yo musala ezali lokola intérimaire na boîte d'intérim, ba yebiso ko zala manutentionnaire, oke na société ko sala manutention. Okombola ki na ndako na ngai, ndongo kombola na bandako ebele, mais okutaki ke na kwanga Nzambe. Yesu abebisa misala nyonso yo sala mama Charlotte. Ya mungwa, ya mafuta kotia na baporte bantene, ndenge yande asalaka, mbila chaka. Makolo opangusi, okomboli, na bashambre wapi omemi poussière ya makolo ya ndako na ngai, ndenge ba musulman basalaka doa opolo kokanga basi na kisi, yo mema yango. Me mukanda ya Matthieu 10, 11 à 15 lobi. Soki ba yambi bino botika pe na kati na ndako wana, ilakisi kimia. Ngana yambaka bino, bolemi kate, bomeli bakoka mai, olebotika pe, bokomboli ndako na nga boke na salite wana libanda. Ngana ndako na nga poubelle zalaki te. Na bandako ya bato ebele oyo kombola. Ba veille de prière bosalaka boganizaka ezali nde po botia bantene bandako ya bato, bo gérer d'esprit na bango, bo gérer finance na bango, bo gérer vie na bango. Yango bantene na sila kokata yango mama Charlotte. Nazali toujours na makolo ya Nzambe ndenga lobi na kati na mokanda na Luc 10 verset 42. Je suis toujours dans les pieds de Yoshua, personne ne peut jamais ôter. Oui, napona la bonne part. Oyo mutakoboto la ngazalite. Mais mawana ba oyo ba kombola bandako na bango, mawana oyo ba tia ba mungwa na bandako na bango, mawana ba oyo ba lesa bango mungwa, bozali ba michopi. Bozali michopi te makomi lobi na kati na mokanda na Matthieu 10 verset 11 à 15. Soki ba yambi bino botika kimia. Soki ba yambi bino tende botika kimia te, mais ba yambaki bino na bandako botambola. Na y compris na ndako na ngai. Botika kimia te. Botiki misala ya soloka na bebisa yango na kombo na Yesu Masia na limbisi yo
lokolo ozali na bomoi banda kosenga bolimbisi na bandako oyo kota na baveye oyo proklamaki ya kotia bantene ya misala ya soloka bondoki ezali mpona bato nyonso te batalisi bapratique abominable na Matthieu 24 verset 15 botika yango ezali évangile te ezali doctrine ya bondoki oyoki doctrine nzambe asengi ezali repentance na Matthieu 3 oyo Jean-Baptiste asalaki nzambe asengi na bino bomikitisa boluka ye na solo na kati na mokanda na 2 Chronique verset 7 à 14 elobi nini baoyo ya ngai soki bamikitisi basambeli batiki makambo na bango ya mbido ya bosoto ya bondoki na kokangola bango na kolimbisa bango na kobesa bango kimia na mokana na 2 Chroniques verset 7 à 14 makomi elobi bongo pona yo mama Charlotte toko continuer na bandako ya bato yeba ndako oyo toko continuer kokota okosuka okokangama na mutambo yango nengi koloba kaka boye na baoyo babungi nzela baoyo babandaki na nzambe na Galate 3:3 bozonga na droit chemin bomikitisa bolongwa na lufundo na lelondo bolanda lokolo ya Saulu te akufaka baoyo balandaki Saulu bakufa baoyo balandaki David babikisama David na ndako ya Saul balobi tango azalaki mwinda epelaki tango David abimi na ndako ya Saul molili ekoti na ndako na Saul Moïse pe pareil na ndako ya Pharaon tango azalaki na ndako ya Pharaon Nzambe apambolaki Pharaon tango Nzambe abimisi Moïse na ndako ya Pharaon molili ekoti oyo elobi na kati na mokanda na Jean 1 verset 5 la lumière habitait dans les ténèbres mais les ténèbres ne l'ont pu à retenir. Alors balingi koloba boye tango mwinda ezali na ndako na yo yeba kobatela mwinda wana soki oyebi kobatela ngote mwinda ekokende mingi bajembelaki mingi bakangamaki bajembeli makama kojembela makama na Nzambe ezali te awa nalingi kolobela bino conscience na bino ezali akize bozonga na nzela bosalela oyo Nzambe azali kosenga yango bandeko mwasi mobali balingani kati na Yesu c'est-à-dire les frères en Christ bao baportaka kombo ya Yahweh yango nengeka lobela bino lisusu na kati na mokanda na psaume 131 verset 3 elobi confie-toi à l'Éternel dès maintenant et pour toujours talela Nzambe na yo kobanda lelo kino mikolo nyonso ndenga lobi susu na psaume 139 verset 16 alobi quand tu étais aimant s'informer mes yeux te voyaient j'ai abrégé les jours tes jours sur la terre tango zalaki nanu eliningi songolo mpakala oyebaki tuso bakosala yo nyoka omboloko utaba me basale mutu Nzambe alobi ayebaki yo yango atalisi lisusu po na ngai na yo alobi eza mungwa te bougie te yango ni mutu kozala mwinda kati na bomone pe pesa olobiko balobi na Jean 8 verset 12 alobi Yesu Christ c'est la lumière du monde si tu m'attaches à moi tu marcheras pas dans les ténèbres au contraire tu seras éclairé Jean 8 verset 12 alobi soko kangami na ngai Yesu Christ okotambola na molili te okotakata autrement dit celui qui possède la vérité a la clé de l'avenir soko zalaka na sembo kati na yo ozali na fungola ya bomo yoka ngai malamu bepa ozali beta machine na badini opesa beta machine na bambunda osomba beta machine na batapi beta machine na barito beta machine na mituka songola mpakala me yoza kotambola na bosoto na mbindo baboko te ya yo mate kozokisa yo molimo pe bikisa yo yo bazo kobikisa malokuta balobi na Jean 5 oyo abelaki maladi ya 38 ans na Bethesda balobi bateyaki ye lolenge nyonso nzoto nezalaki na kati netonga me molimo nezalaki libanda abikisa mate pendant 38 ans mbula toko misatu na mwambe azwa lobiko te
Yesu akutani na lobi na salela yo nini yoka ye lobi mutu a distraction na sentiment nazana mutu akobwaka nga na mai te soki ba mwange ba ye koningisa mai. Quand l'eau était agitée na mokana na Jean 5 verset 1 à 6 et lobi nini balobi ete 5 prototypes oyo ezalaki na kati na Bethesda ezalaki 5 ministères ya Nzambe bate banai kote ba angelo mais pesa yo lobi kote mais tanga kutani na Yesu Masiya abikisami ndenge moko na mwasi atangaki makilambo lazo mimbale apesaki ba mbongo telengi kolobela yo longwa na mbongo bana kobanga Nzambe okobikisama automatiquement soki bakosenga yo mbongo bazali ya Nzambe te. Nzambe soka bengi mutu apesaka mutu provision babengi ye autosuffisant akoka. Il est la pierre qui tombe sur la montagne sans avoir de secours d'une main. Na mukana na Daniel asenga kalisungi na mwana moto te. Abraham asenga ki lisungi pato ke Nzambe temple lokuta. Jacob asenga ki lisungi na moto pato ke moto temple lokuta. Bongo lelo oyo bakomi kofutisa bino ba taxe d'habitation ya ba ban na betonga bokoti. Soki mutabengami epai na Nzambe, Nzambe akopesa makoki nyonso. Akotalela batu te. Kotalela batu babengi yango exploitation, babengi yango c'est du vol. Oyo abengami epai na Nzambe, ndenge basali zo babengama, baluka lisungi epai ya moto mokili te. Elingi ko basiko kono sali ko futa, c'est que Nzambe azali capable ya kofuta basali na ye. Nzambe azali capable ya kopambola ba oyo abenga na solo po basali la ye lokuta. Ba oyo nyonso babengama na solo, basenga ka eloko pa ya mutu te. Basalelaka Colossiens 3 verset 1 à 3 et le bini à 2 et le binini. Si réellement nous sommes ressuscités en Christ, cherchons d'abord les choses d'en haut, pas celles d'en bas. Colossiens 1 à 2. Colossiens 3 1 à 2 et le bini. Ce qui solo penza to sekwi kati na Yesu Masiya to bana koluka biloko ya likolo ya sete boyoki ngai bande konanga bipa bozali bofungola matoyi na bino. Alors mission la mission ezali toujours tozo kokoba na Matthieu 28 verset 19 oui bakoloba kwa bosani nzambe mutalika na bosana po epesa trouble na ka ba pharisien na ba scribe nani oya bosana te atombola bosaka azali azate. L'un de vous, Nicodème, il était docteur de la loi en Israël, mais il a fini de venir apôtre de Jésus jusqu'à la croix. Il était rempli de chapitres et de versets. Il avait un ordre qui fait trembler de gens, il avait un ordre qui fait peur aux gens, mais il n'avait pas l'esprit en eux. Autrement dit, enveloppe timbrée sans courir à l'intérieur qui est l'esprit de Dieu. Ayebaki komimana lokuta, ayaki na sembo. Oui, n'ayez pas peur des chapitres et des versets. Craignez plutôt celui qui est dans la vérité. Oui, craignez plutôt le Seigneur, il va vous sauver. Bana ko tianzambe na épreuve ezali dimité. Épreuve nzamba za ko senga ezali ko banga ye. Ozala kandoki tika kindoki. Ozala ka moyibi tika moyibi. Ozala ka ndumba tika ndumba. Ozala mibala bato tika mibala ya bato. Oza yiba kabiloko na mosala tika ko yiba. Maboko milayi tika, lokuta tika, hypocrisie tika. Yango na ngikolo baboye. Informez-vous d'abord de Mokanda Elobi na kati na Matthieu 10 verset 11 à 15. Informez-vous d'abord de ngikolo banini. Tuna nanu bipai bokocha mitamba makolo na bino. Bo tuna bato. Tuna Nzambe na Jérémie 33:3 invoque-moi, je te répondrai. Je vous montrerai les choses cachées, celles que vous ne connaissez pas. Tuna ngai na kolakisa bino bipai oyo bokocha makolo na bino. Oui, bokeba bayaka pe na bandoto ya bato. Bokeba bayaka pe basimbi Biblia balaki bilamba ya pembe bolobi baza ya Nzambe lokuta. Bokeba babengi bango ba visiteur ya butu. Bokeba bayaka na bandoto kobangisa po gloire ezongela bango. Non, gloire ezali ya Nzambe bato na mokilite. Balobi na acte 4:12 likolo pe na se lobi ko kopesa makaka na kombo na Yesu. Balobi lisusu ndeko mwasi mobali fungola matoyi. Hébreux 10, 12 à 14, et le binini, oui, sali ezali kaka na maboko ya offrande parfaite et pesamaki ezali ya Yesu Masiya. Ezali ya maboko mutute de konangai. Bako sabinote, eliki koloba, salela oyo Nzambe azakola kisayo, tambola na kubanga Nzambe, tambola na kotosa Nzambe, okomona loboko na Nzambe.
Oui, dans Jean 19, oui, alobaki, tout est accompli. Tout est accompli, là, ici, nyon se kokisami. Nyon se kokisami, atika elo kote, kokisami na banani, et kokisami na moyibi ne kulu salobi, yona ngai, okolia na ngai, zela moko na lola. Alobi, souviens-toi de moi, masi alobi kaka lelo, ngai na yo tokolia na lola, oui. Ekokisamaki, ekokisamaki na bombo na yo yoza kola na ngai, ekokisamaki na bombo ya baba zali kolela. Longwa na kolela, dambola kobanga nzambe, okomona loboko na tata. Beta machini, badini bono pesi. Na kotalisa yo, mepa yo kolona. Jacques 1, verset 27, voilà les vraies églises sans tache ni ride. Ozamba za kosenga. Lona na bana babola, lona na ba veuve, lona na bana bitike, lona na ba opprimé, na ba rejeté, na ba abandonné. Yangonde ekozala losambo direct epai na tata, olone mabele ya kitoko. Kolona na ba mbwate, na miyibite, na ba nyokate. Bazali ba serviteur ya Jean 10:10, bazali ba serviteur oyo Philippiens 3 ezali kolobela. Oui, attention au chien. Oyo azali mato ya koyoka ayoka, oyo azali motema kondima andima, oyo azali miso komona amona, oyo azali makola kotambola atambola, oyo azali motema kondima atsalela oyo nzambe azali kolobela ye. Na sengi yo mbongo te, numéro na ngai ezali 07 77 94 25 08. Ezali pona conseil. Mbongo na yo pesa orphelin, mbongo na yo pesa veuve, mbongo na yo pesa koka, pesa mwela, pesa oya kokozongisela yo te. Wana oloni na mabela kitoko. Bazali na mai na makila na nzoto na bango, bamonaka, babima na tongo bakele kosala. David pe asalaki, azalaki berger, bana kosala nzambe na ndako Saul. Asenga eloko moko te. Alors, totika koyiba batu, totika kosploiter batu. Conseil gratuit. Moi si mobali mokolo mwana moke, maboko bachayo, Bible lobi on donne ce que on a. Maboko bachayo. Ezali ya nzambe point d'interrogation. Soki batyo na maboko na moto azana nzambe te, yeba azio mayele, azio bombego na yo, azio nyonso ya yo. Oui, encore une fois, maboko bino moko chaba na bino maboko, bino moko bo sambela boso amai bo sambela. Bougie ezali idolâtrie, mungwa ezali idolâtrie. Jean 8:12 lobi, Yesu lobi, je suis la lumière du monde. Si tu t'attaches à moi, tu ne marcheras pas dans les ténèbres, tu seras éclairé. Yoki, nazali mwinda ya mokili. Soko kangami na ngai, oko tambola na molili te, oko petolama, oko takata. Yoka nene makomi elobi. Yango makomi talisi lelo boye, na Jérémie 7:17, elobi nini? 5:17, Jérémie 17:5, elobi nini? Oui, elobi ete, maudit l'homme qui se confie à l'homme. Oui, na 7 elobi, errez toute personne qui s'attache à l'Éternel. Il est comme l'arbre planté au bord de la rivière. Chaque saison, cette plante donnera des fruits. Oh, yazana mato ya koyoka ayoka. Ngai ya bino na beti 7 na lobelio. Bilakeli mabena oyo akanga makana moto. Moto akopesa yo lobiko te. Moto akobikisa yo te ningai. Mateya ya solo ni mutu ekobikisa yo soko tiango na mosala. Bongo balobaka que non, vous serrez la tête et non jamais la queue. Pose à la moto esengeli botosi mbindo bosoto likunya likundo lowe na bongo ina yo. Komi kitisa ndenge Jean-Baptiste amikitsaki na Jean 3:30 alobi nini? Oui, ngai na kita Yesu amata na limwa Yesu amimonisa. Mais lelo te bazui place ya Yesu. Kombo ya Yesu elimwe, kombo ya mutu mutezui place. Oyo tozali toloba yango yango wana. Tozonga na nzela biso ba oto bungi batu na Galate 3:3. Tobandaki na nzambe, tosuki na Satana. Aza na posa na biso, abwaki biso te. Azali kozela biso na Matthieu 9 verset 13. Je suis venu pour ceux qui sont malades, pas pour ceux qui sont à bonne santé. Abeti sete. Na Jérémie 31:3. Alobi bo evoke ngai na koyanola bino oyo nyonso bozali kotungisa mana yango. Na yango tika liloba oyo ebota mbuma na bomwe na bino, liloba oyo ebota mbuma na bandako na bino,
Saint-Esprit a visité bino, a éclairé bino. Nzambe na Abraham, na Isaac na Yakobo, a bomba bino na mapipi na ye. Oui, ba oyo batangami te. Oui, batia elikel bango na kati na Nzambe. Biso basali na lokuta, ba oyo toza kotala mbongo, biloko na mokili, tozonga na nzela, tolongwa na lofundu, na lolendo. Oui, tosalela oyo mokanda esengi ngai na bino, na mokanda na Deko Chronique 7 à 14. Si mon peuple, celui qui porte mon nom, se humilie, il me cherche, il renonce à les pratiques abominables, je le écouterai en haut du ciel et je pardonnerai leurs péchés. Ba oyo yanga babuzali na elembo na ngai, bato nyonso bazali bana na Nzambe te. Yango nazoki susu, Jean 1, 12 lobi, à tous ceux qui l'ont accepté, à ceux qui l'ont cru en son nom, il a donné l'ordre de devenir l'enfant de Dieu. Alors mite mbongo te, mituka te, biloko na mokili te, ba oyo ba yambie na bombo na bango, ba oyo bandime na kombo na ye, ba bikisami na eloko moko te, ba kosi pe ngai na yo mingi, ba kosi pe baleli bino mingi. Tika na yebisa yo, yo benge moshina, oshina ka mobali suka nanga kocha yo libumu. Oui, oyo ba benga ka moshina, ye wana azemisaka zemi. Fungola Mateo yoka, longwa na maseki, longwa na discussion, okosuka lokola Jonathan, asali alliance na David, olalanda David, alandi tata na asaleli fanatisme ya papa na ye, akufaki na monde spirituel sentiments à la kate, ou olandi Nzambe, olandi na moto na mokili. Pona kosukisa, bo sambe na makasi bino ba oyo mama Charlotte akombola na mandako na bino, bino ba oyo mama Charlotte achaba mungu na ba porte na ba fenêtre, bino ba oyo mama Charlotte asimbisa ba bougie na ba mungwa, bino ba oyo mama Charlotte apopola na ba chambre ya coucher, mama Charlotte ngana limbisi yo, sala démarche ko limbisa, ko kusenga bo limbisi epa ya bato nyonso leka, na bambite, na bakisite, na kosite, mais na saleli Matthieu 10, 11 à 15. Oyo nazalaki nango yango wana Nzambe nanga apambola bino. Quel amour triomphe de la haine. Masia yo longa nanga, nalona yo na motema e, na banga kalisusu kufate, wana nzela éternité. Daniel, le messager de l'Éternel et du peuple. Le message du Seigneur. Merci.